Mbote balandi info plus c'est Rose Kadima. Rose Kadima yam ça yemo côté na plateau azana maître Bézi avec maître Bézi to lobela actualité politique ozo le kana na mboka na biso. Maître Bézi bonjour. Bonjour. Boni papa. Santé za malamu, batunyusu bazana malamu, participer au fonctionner malamu. Yomo webi ndenge citation ya mboka iko kende na pesi ba congolais nyusu mbote place bazali. Oui, maître Bézi ngana yo to vandi to moni yango live. Tomoni batu bakoti mbangu na kati ya parti ko luka honorable. Il paraît-il que bateki terrain na ngambu kuna ba joueur ba ko luka honorable celle la bango intervention. Ba imboka balingi ba comprendre des amis. Non, le problème est aligné. Il faut ba bango que awa ezali bureau ya doléance. Il faut total là espace où ba ko tala ba ko tekana ba espace ba ko tekate. Place à côté que les place munene ezana ba ginkole ezana ba maluku banseli. Mais là, comme ça, tout le terrain où on a triomphal, où on a couru, à l'époque, il y a maréchal, il y a place, il y a battu, mais au bout de la boyaki. Ce qui peut tout canister au zongi, et ça, terrain, comment le lien historique, il y a des combattants, il y a la démocratie, il y a le pouvoir pour le changement. De ce total, il peut les sous, et ça, place, papa Etienne Tshisekedi, il y a dernier meeting en 2016. Donc, comme le lien historique, mais avant les autres, au cas où ils ont tout le monde a battu, place bakotonga. Est-ce que vous comprenez un jour ceux qui sont match à vite à Imanebeti, ceux qui équipe mourir poli et que c'est la facile bakatsa na ngamba ya robuka yango. Est-ce que bakotela ba danger? Donc on a biloko on a et à place moko dans la 45 minutes pour bongisi là ba du terrain dès que ba beta ndembo na bango tout le monde a beau pesa ba français avantage. Est-ce que ba français ou bien ba tunisien ba libyen ba ko pesa ba indien ba ko pesa ba congolais avantage à bon espace ça. Donc bloc a bongo ko pesa biso mai ba wa mingi yango moni population ko ba pour les la pas honorable fond à défendre bango ninga défendre qui terrain PZ ninga défendre terrain il y a des anciens combattants ninga défendre terrain à Lemba parce que azali congolais ou alinga ba peuple. Oui, tout que le bino zolo ba keno est-ce que copé sa priorité na moi na mboka na ba français za ndenge moko te to betana li solo ya mort jeune o ya 27 ans akufi na kata and kokufa kufi ba ninga na e congolais ba meki ko revendiquer na mboka na biso pe ba nze ba bime ko kama ko yoka gouverneur ya mboka lobi ke no ba nze ba zongela misala ezo sala yo ndeni loko ezana ba autorité na biso mona la plupart ba gouverneurs mingi sont décomplexés ba za bato ba bangaka yo omoni à l'époque ya Kimbuta ba betaka congolais moko kuna ba betie ba bomie ba tu sumona mwasi ba katienda mundambu oyebi kele ba congolais ba tomboka wa ba pekisaki même chose se répéter les sous ba sous congolais ba betie ba ko laksana la police na ba ko beta mutu comme le rôle nyama pe ba komisa ba memieti na liwa sikoyo bango nde bazali na biso na Afrique du Sud soki ba osali sud africain bongo na mboka musu ba ke ba sud africain pe ba kosala bongo ba Nigeria c'est la même chose. Pour le lot, pas comme on biso moneki na chinois, ba chinois ba bomaki congolais. Pour le lot biso pe par exemple, il faut pe biso pe to ba bomba bango, ceux qui ba bomi congolais biso pe to bomi, ba bana ko banga ba bi ah. Mettez les droits et les matchs. Non, il y a état les droits. Ceux qui ba bomi, muto ba bomi azani amati, azali congolais. Il faut ba ko na makila na biso. Les bon ba bomi, biso pe to ba bomba. Pour ceux to bomi bango ba bana ko banga ba bi ceux qui to bomi congolais bango na pe ba ko bomba. O mona lelo ba tout monde ba indien to ko ba libanais ba ko ba riche na kata Congo, mais jamais congolais moi qui ko lukambo na Libye na Inde comme na mbongo ebele. Donc on a biloko wana ba ko tela ta avantage ba ko zoaté. Ba ko ba ta valeur ya ba tuté. Ba ko zobi solo ba nyama ko beta mutu fimbu nzete combien de policiers ba na ko beta. Yango na ko kama lelo ba lo ba ke ba lever biloko wana ke ba expatrié wana batika bango ba non to ko ndima boete o ba bomi c'est le gouverneur a corrompu te akoro ça la corrompu te mais ali kambu ya compétence o ba ni yako iko fana na yako iko kanga misu biso ba congolais to agir po ba mona be biso to zala ka batu o moni mama ko sala te ke mutu akufi ba mona ko agir arola mukali susuté surtout tali le banda à l'époque il y a 2007 si le combien de congolais ba bomi ba à l'étranger. Mais biso notre bomi est étranger mon côté. Au monde. Donc il faut pas biso on peut pas sur l'exemple ceux qui va bomi biso peut to bomi. Pour pas bomi de qu'on a biso. Biso ça se passe. Est œil pour œil dent pour dent. Oui, œil pour œil dent pour dent. Est-ce que bon ba bomi ba yo ki mawate bo biso to ki on peut mawani. Donc bango ko ya ko biso mboko ya ba konzebele ba zana ba poche ya ba indien ba libanais. Pourquoi nous sommes dans le sens où on a les Congolais ont un problème étranger, mais ceux qui ont qui samba et que attend et Congolais ont raison, parce que comme c'est qu'on a tort parce que bah on va s'en approcher à Congolais, il y a Indien on a pas à Tchambo on est en G.
okomona donc lelo tokoloba bo atoki na bamboka mosusu oyebi na mboka mosusu babenga boma nyoka me tika boma congolais tika nyoka soki boma zairoi donc omona biloko wana nyonso donc biso toza na bolingo kofanda na baétranger mais baétranger balingi na bango biso te so totali kaka via comportement ata ya bandeko na biso ya ngambo base comportaka mabe toti bandeko na biso ata ya ngola c'est même chose mais tala bolingo biso tozalaka so tokele na so na Kinshasa toke parce omona balibanais bamalien bawest africain na nyonso okomona bakofanda mpona ni laisser aller l'équipe batondi mingi na jambe kosala te déjà makolenda nde bato banzela plus so bakoki koidentifie bato mpe esali wana koyeba bato bakotaki ndenge nini okomona donc biloko wana nyonso ifo mboka batelemela mboka ngai soki nazalaki gouverneur de la ville nakoavekle makambo ya boye nakotika mpe baboma mpo soki babomi kozala 1-1 mpo ndenge baza bakomene biso nano babomi déjà combien de congolais donc déjà plus de 6 congolais babomi donc biso toza nano na eloko te 0 donc malasi moko ekosila mpe te. En plus, c'est là qu'il faut pas évacuer les loges. Banda Koufi, à toute autorité congolaise, il fallait pas convoquer l'ambassadeur. Il y a un, pas convoquer allo parce que n'engagez moutona Koufaki que gouvernement congolais, gouvernement indien, parce que baboma moi c'est congolais. Si le bafuta, ba dommage à famille on a tiré l'hôtel na demba banda banda basali. Donc babilo qu'on a nous c'est ça la besoin passe. Bande ko ba ko Koufia bande qu'on a biso. Et ko ça la besoin passe. Comment bango ba ko bomona bande qu'on a biso même ta ba ko ngina en kata Congo. Il faut que le gouvernement soit compromis na bilo ko bon. Maître Bézito so on a moi simana matanga ya cardinal au monde cardinal a pesa qui message moko fort na président de la République na ba autorité mususu mais message ya pesa qui on a sorti ozoni mo mkesu sima pasteur ekofo église CAC a pesa kango mais akimaka pourquoi le cardinal atikali ka toujours na Kinshasa azo exécuter kaka. Non, le problème est ali il faut yeba état de droit na bato balingi démocratie police kanambe azalaki dictateur oyo ke lelo batei aluki po abomwa mutu amenacer mutu mais le bon bataille mon dieu ta bible Jésus parle en vérité je vous le dis donc côté ya eza mabete ko prêcher parole eza pe mabete eza malamu omoni batu mususu o yebi ke reçoit bato basala mabe netinga na omona na ngori so na yebi na zanga innocent na omona na ngelo côté mais ce qui a piqué mutu bakomi ko reposer ce qui suit bango de yango ko banke omoni lelo mboka na biso eko bunga na kisongi songi te mboka na biso eko bunga na ko ina na te mboka na biso eko bunga na bolingo pour ceux qui bolingo nyonso eza na biso nyonso komona kimia kozala ye atei selon vie oyo ya monaki c'est la démocratie pas moni oyo ya monaki abinga na moni boye mais nga na monaki te kene bato baloba bokelaki mutu mbokela alobaki ke babongisa mboka okombanda bon siko tali mpe lelo basala nzambe mingi bana baparti pris mosala nzambe mosusu omona ale mosusu alingaka mutu boye alingi pouvoir ya mutu te donc okomona biloko wana nyonso eza malamu te vraiment nga na koloba kaka ke bolingo nde etambwisaka mboka soki bolingo eza mboka ekotambola balongola bamakanisi ya mabe bamenance kofingana eza nango na eloko te toluka nde avancement ya Congo. Oui, totikala kaka na église catholique tomoni pasteur Dodo Kamba afundi na le cardinal ambongo alobi ke non ye nde azobloke makambo nyonso ya seni. Nomoni le problème bato bakoloba makambo ya seni ekokambwisanga to mama mpona omoni lelo mpona kosunga mboka ekosenga moto aza sincere aza na bolingo ya mboka tomona ape malumalu azalaki catholique mais atrahira biso abomba bato bakufi mpona ye rambo 1 toyekeke na rambo 2 ezalaki nani ezalaki ngoi molunda un pasteur rambo 2 mais bato bakufa mpona ye toye na corneille nanga rambo 3 bato bakufa mpe mpona ye donc tokoluka moto aza sérieux sincere omoni place wana baya te place te okozala no na église wana est-ce que kozala kati église eza te kozwi comportement ya Jésus ofandi songo na motema mais il faut zala nde na bolingo ya mboka mpo soki oza na bolingo ya mboka olongoli trahison olongoli corruption omoni à l'époque elekaki bato wana bazali baprésident ya seni mais bazalaki part moko boye ya Hippolyte Kanambe okomona bango baza politique mokomona bango na bakinga kati bakotambola bakokende kosola na Kabila donc eloko tokoloba lelo tokolingani sérieux toboyi makila bacongolais etanga tolingi bacongolais bazala bien élection eleka bien eleka na kimia yango mpo na ngai bato nyonso bakendaki wana na moni bango baétude te mpo na ngai na préféraki ndenge cardinal nani mosengo akufi ngai na préféraki kuta ata docteur Mukwege moto aza crédible mutu aza na bolingo ba peuple o comprendre donc ozo na biso pe mutu wana batie bo bato biso comme bo akimaki c'est eloko te azaka bandeko na biso peut-être ba boya balingi ka église catholique si bato soki mbangiste to risque to bando kende église ko kena seni makolo ngulu totala pe bakimbangiste komba oyo babundela biso kimbango babundela biso avant lumumba muta bandi komba ya indépendance wana ya kimbangu akufi pona mboka
Et bon, bah kimbangiste, bah ça va congolais. Tu vas pas dire qu'on a bisu. Ngana kimbangiste c'était, ngana ali donc chrétien, l'assemblée de l'église qui a côté Jésus-Christ azali. Donc côté pas prêcher la parole à Jésus ngana azali wana. Mais elo ko senga to na bongo. To moni ba tsele nzambe belé ba trahir biso. To moni ba tumusu ba zaki ba présence seni ya Sénat mais aki mo sel nzambe ba zaki na pari ya Kabila. Tout le monde a bloc on a nyonso yeko senga bien te bolingo ne mboka ne ko tambisa mboka. Donc tout le monde a ba biloko wana ya ko swana ya ko inana to zakana bomoko to tinga mboka. Mboka yo za malamu. Toujours juste na likambu ya Kofi to tala ndenge Kofi vraiment Kofi tout ko retirer maloba o ya loba ki a propos ya Mama Livre. Ba yimbo ko balingi ba comprendre abangi to likambu ngo pousser pour ndenge teneke ba propos na ye na média lingi loba ki il était sûr de lui. Quand on a changé ce maloba, il faut comprendre il faut que Kofi aza politicien. Et ça, il faut que Kofi a gagné. Mais quand Kofi a Rambo, Kofi a né Alain Delon. Kofi a Rambo. Ce gang a film, on va pas gang a film. Ça vient dans travail na vie wana. Na yebe esprit na ya ramute esprit mais la comprendre était au lobby après 2 jours qu'on retiré. Attends 1 mois. Donc c'est que c'est pas bien fait au basalaï. Omona tinga bodé na lobaka na takaka ipolice kanambe na lobaka o ezafri mukolo monte na ko changer pona ba mo mukolo monte na mo na kikangati wato belé o lelo omona ba telemeli Kabila ba liambonga Kabila ba kinga kingakati mais souvent on dit ko rappeler bango ba dette morale momoni yo na sala yo boyo na eda yo boyo bi ka ko ba dette morale o sita ba dette morale wana allez on rappeler au telibo ce qui est pété nanga qui est prison ce qui est pété nanga ko zo mbongo te donc omoni ba te belé ba ko moleka na ba tando ba ko mi ko critiquer Kabila mais baliaka na Kabila omona batikane biso bato tokoloba oyo ya vérité oyo Hippolyte asali biso mpona mboka oyo eza bango te donc biloko wana oyo vie nanga mopao asali na regretter vraiment na vie mopao nayebaki vie encourager vie azama Rambo ganya film Rambo kusuki Rambo 5 mais vie na se retrouver vie azane Alain Delon donc ane mutu donc atero akufanga na vie boso na nzembo bando yembela ancien président lelo siko esali ba retour bien quoi akanisi que non akanisi lettre que na Maisha Park o to beba na petit na tester o keste ba beba na chala mona ba yimamba li koto Kabila ndapesa bango ipolisi ndapesa bango la donc bazongi siesi ko na ba film neti ngabo siko na kozonga nani ngaso na lobi bo kozonga nani na lié loko na été amona nga pepa na été na kenga kaka na mabe o ya sala nga beta nga film kanga ko tsanga boloko ipolisi kanana donc on va biloko na batikela biso bato to bungeli combat démocratie to lo ba vérité au moni lelo vérité ya blaguité mudiso au moni lelo bato bakataka vérité ka roleki na TV ko ba vérité moko boy mais là ba kozongi sur le passé na yo o mona ko kangote o mona donc na ndimaka ba résistance loko la pasteur effect mu na résistant donc a soit position pas kinaka na position na tilelo donc ngalobi ya utelemela ko kina ngoti na suka metala lelo vina nga mopao via sopi o ngomba ndo via combattre donc akoki na ye makamba ngoti via batalisi banzela mususu via yo koloba tetala bo e bomi vie venga kota na lit mais lit akokosa lit te pour makasi na ngota mesa na ngote non le problème est ali na mboka le problème est na mboka bo moni bato bele balingi bakoma ba politicien soki batindaki o musicien ezalaka musicien soki batindaki o moto politicien mpo lelo komba oyo tokobunda ya démocratie ya komba ya blaki te bakati bakati yango te akwanga na lipa lelo mpo kotelema boye komela gaz eza blaki te kozwa bale ya blaki te kokɔta boloko babeto tala biso tobetami mpo na mboka bo tonyokwami mpo na mboka makili etangi mpo na mboka kosala yango blaki te donc bakokata kaka ndenge komala yango kaka député ayene kaka ngulungulu apostile azwi na yakomi na député yango moni ekomi nango wana lie moko boye donc bakomosangana bapolitique donc moto ayebi valeur ya politique akoyeba politique ya na souffrance so oteli politique emema balumumba na baliwa okomprendre bapolitique lelo bapapa kalongi babebana bango na bakasafobu donc il faut oyeba ke politique tokosala yango okosala yango mpo na peuple okosala mpo na intérêt na yo te yango moni bapolitique congolais mingi soki bayeba koumela te mpo seki bakosala baintérêt na bango moko akosala intérêt ya peuple te aza na vision te okompo yekaka politicien mais vision eza te oui maître Bézi toloba lisusu moke tomoni bandeko alamuka bazolemba likambo ya bamarche te bazaka so balali balamuki na ntongo basali bo bake kodepose momo basenga bamese epai basala bo au juste fayulu na mozito bazoluka nini ezali komba ya démocratie na démocratie motu nyonso aza libre eya na opposition eza na majorité donc bango bakotala baza na vision na bango baza na coup d'œil na bango pouvoir mpe eza na coup d'œil na bango donc baza na droit oyo balobi ke omoni ata na nini balobi bien ke aipolisi na bakoboya babi mutu nyonso aza na droit ya komanifeste soki amoni likambo ya komarche okomprendre basekela yango autorisation te me bainformaka aza na droit na ye atambola na ye c'est la démocratie
mais ayebaki kotambola mosusu okoma otambola ya babit mo inutile eza nango na sens te okomprendre eza lokola omoni lelo a toyola te ke soki lelo mutu wana bolaki ne par exemple bacandidat yo perdre okomisa lokola ennemi juré na yo ennemi na yo ya vie eza propre te eza mpe propre te biso na ngongo tokoluka réconciliation tokolinga mboka eza na kimia tokolinga mboka ya avance mboka ekoavance ndeni pendant ce temps ki jalousie ezali ki haine ezali ki tribalisme ngo ya mboka ekoavance ndeni mboka ekosungaka toujours nsima donc babiloko mosusu batalaka nanu lelo omoni lelo soki tokofanda omoni motu ola président faci aza président oyo nga nalingaka mingi aza président mo modèle lelo tomoni mpe quand même baavancement na mboka ekomi kosalama okomprendre tokoloba te toboya mpe failu na ndenge akobundela bitumba na ye wana ekomi selon vision na ye mais abunda yango na sincérité mais atuna mpe motu oyo aza na ye awutaki wapi balisanga bonganga bazalaki bapie kabiliste balebi ye na kabila bameni na kabila donc okokomprendre donc okomonake bakoma mosusu bato bakobunda yango ya na biti te faut bundaka biloko moko sincère kobimisa bato sincère yokati na kongo lelo maboye est ce que bakomobilize bato mpe bato basali marche mofailu ma mobiliser bakongole mpe mobili mpe marche esalami mais ti sikoyo marche nesampe deyana neyana eloko te po wana ya don na bango te don wana eza na bakolo na yango biso tobana ya ekole ya Etienne Tshisekedi touta na ekole wana toyebi ke marche ezalaki ya biso baville morte yaki ya biso bamisusu baye na ba 2006 eza idéologie na bango ti bakokoka te omoni soki par exemple oza fabriqué bafabriqué yo okokata te ke okoki kozwa bato nyonso okende na bango akokoka te okombala okokaye te donc akende badistraction te ala yana sincère bon eza démocratie abunda. Oui, maître Bézi lobi tomoni bagouvernement bimaki basalaki lo bafetaki 100 jours ya bawado bayimboka balobi bazofete 100 jours eloko ni basali ya malonga dollar eza toujours 200 biloko akomata eza toujours amata savon le coq ezaka toujours na 700 francs tandis que bango bakutaki yango na 500 francs bazofete 100 jours pourquoi bon nga mpe namoni eloko nga misiki namoni eloko nga misiki elekelela mpe bon baki kofete bon bakosala bake mpo so baaction de grâce mpe basala évaluation mais évaluation de basali baleka mpe na etandu baexplike bapeuple moni fo toyaka bato basentiment te toyaka na basentiment te le bolobi 100 jours bopesa évaluation ya 100 jours boévolue ndenge nini bosali eloko boye tosali eloko boye tosali eloko boye yango na biso moko lelo mpo tokende yango malamu bato ifo babongola mitema mpo mboko ebonga malamu pendant ke bato ya kabila bakotravaille bomona mboko ekoavance te nga nayebi so yango mboko ekoavance te bato baza na mboko baza nanu à l'aise bavandi fo kokanga nanu bato wana barécupere na bambongo eza na bapoche na bango sikoyo bino bokokanga bango te bato bakotambola misusu baza bainfiltre na kati ya gouvernement misusu baza basali ba 3 fois na ministère donc okomonaka yo kati koza na bolingo kotambusa mboka donc yango tokolobaki ngai mpo na ngai nalingaki nini chef de l'état aboma na assemblée nationale abomi mpe sénat asali sikoyo oyo ye moko ezala visione moko ye moko anome bato na ye na gouvernement mais wana babenga yango dictateur non na constitution chef de l'état akoki kodissoudre parlement okomprendre soki adissoudre parlement aluki informateur na ye moko abimisi basali gouvernement moko ya kitoko mais union sacré soki otali na union sacré bato mi bakotaka na union sacré bato misusu bakozwide chef de l'état te baza na vision chef de l'état te okomprendre bautaki wapi balaki na kanini omona donc babiloko wana nyonso osala malamu te mais tokoninga mpe toyiboya mboka te tokosengaka nzambe asunga mboka ezalaka malamu po échanger mais côté 100 jours d'échec olobi eza échec mais bango mo bareconnaître bango basala mosala na bango basali eloko nini à part gratuité ne président banaye gratuité ye moko makambo ebele nyonso esali président ye moko asali bango basali nini soki okende na ministre économie eloko te ministre social eloko te yo mpe peuple congolais ngongo akolukaka alia peuple congolais aluka alia peuple congolais akolia te bosoki osali peuple congolais ezolia te basoso mpe balobaki ekita ezokita te ezaka toujours ndenge gouvernement ifo asomba tokoloba te babiloko ya monoko boye elobi yo gouvernement na osombi te kolinga bakitisa biloko oyo ya bino bosombaki soki bongo basombi la ça va yo osombi te ngo po impose bato bakitisa bino boyebi ndenge moto azosomba te bofuti bataxi badouane batransport bacourant donc il faut atekaka na prix na ye yango na bino mboko eza contrôlé te moto atiaka prix na ndenge na ye bakashine oyo ekomi gratuitement mais bato mosusu bakoteka bakashine 500 francs ou 300 francs donc beta to siko kashine ya gratuit paquet kuti bakomoteka kote 2000 francs mais moto akoteka 500 francs na 100 paquet donc na 500 pièces akozwa combien po yebake congolais ye mo mpe moto akoboma mboka congolais ye moko azoboma mboka maître Bézi tokomi so presque na suka motuna oyo ya suka tomi toyeba honorable Franck Diongo ti sikoyo aza toujours na silence gouvernement bimi alobi eloko moko te bayimboka bakatiaki akozwa te poste moko batikali kozwa te aza toujours na silence kati yo te on a besoin kati yo te parce que
koyede mboka te mpona intérêt soko oyede mboka mpona intérêt kosalela mboka te bato ebele bayeda mboka mpona intérêt lelo tosuka wana donc omoni souci na biso ezalaki premier biso to renverse pouvoir tolongola lelo mais c'est police kanambi tosali makasi tolongoli ye mais deuxième eyaki nini tolongola sikoyo félix na alliance oyo yasalaki na kabila topanza yango balongoli évaluation koya bozala 2000 akoloba le 19 septembre bozala bokoka ndenge akoloba bokoyeba sikoyo position ya mlp ndenge ezali donc aza mpe mutu ate alobaka emefupa pema yati ke lola alobi afungoli bato na comprendre sikoyo bapeuple congolais bakoluka sikoyo aloba omoi kemta afungolaka silence na ye ekomi kosala bayimboka mpasi balobi alobelaka peuple azalaka mpona peuple mais comment sikoyo avandi kimia moko boye azalaka bongo prophète ya malamu ayate aprophétisaka nyonso ya mpe fo moko apemi soki likambo ya koloba ezali aye alobi donc makambo ya koloba eza nanu te avandi bokoyoka lere akosala point de presse na ye le 19 akosala évaluation ndenge nini makambo ekokende bokoyoka ye. Merci Maître Bézi na invitation na biso ndenge ondimaki. Maître Bézi otala caméra numéro ya téléphone moi basalama ndenge ezalaka ngai omoni bacongolais ma napesaka tous les congolais mbote po bato mosusu elaki so opesi bamisu babi mpona nini fo topesa bacongolais nyonso mbote émission tosalaka mpona baindividu te émission tosalaka mpona bacongolais ngai na musicien te mpona bwakaka bato donc bato mosusu nakokoloba ayaki berere mais sikoyo napesaka bato nyonso mbote bacongolais nyonso bisika nyonso bazali mbote numéro ya téléphone na eza plus 243 90 266 95 22 napesi bato tu mbote place bazali napesi président nanga honorable Fangio mbote napesi président Faïlou napesi président Etienne président Félix mbote napesi Jean-Pierre Bemba napesi Moïse napesi bango tout à parti politique nyonso mbote na bon moko nde tokotonga mboka oyo Congo. Merci beaucoup à tous nos abonnés. Merci à toi, Junior Mbouyi, derrière les caméras. Je dis un grand merci à Épice Isokele. Je dis un grand merci à toi, Jacqueline Mouvama. Bon s'abonner toujours, Mingi, Bo Zalakawana. Et que ça, toujours va bien. Restez scotchés, branchés à la prochaine édition.